Hi guys, les lots n'est pas sujet car en dengue titre le bi, personne n'a l'autorité de te maudire ou peut te maudire si ce n'est que toi-même ou tes parents. Na sujet na lo baboy. Omoni na tala ki émission moko dernièrement nani ya Chatumba, na émission bango ni na Churambuma ou basala ka so laisser partir bon peuple. Avant que bana passer mo na biso ana katabe nga passer Anderson Ngono. Et puis, tant que bah, témoignage, il y a batona songolo pakala, et puis il y a comme déclaré prière. Oh non, pasteur, ongono, na modir yo, na sali banini. Au bout de la telle émission, on a regretté. Na vita la, chatumba, azoko une erreur, azoko na mutambu. Au moni, tout ça la tête système que non, les lourds ravisseurs revêtis, na vêtement, il y a brebis. Parce que le loko on sala bien. Oui, pour nga tala bino ya moko mona tala ka osomona pour osomona kino makambo bino mosala dango ezaka même espérance nga sala dango ezaka même no makambo nga sala dango nini mais siko tande siko so mission siko ezalaka toujours te osomona na bana mission depuis l'année passée osomona kino kaka même révélation même idéologie on s'en laisser passer mon peuple nga place toujours la même na même idéologie mais tande siko permettre de passer comme ça là. Maintenant, mon agili kambo ba keno te passer ngono na pamelio yo na modir yo yeba keno osaki gafu moko munene parce que on a droit ya komodir mutute tala bana yaso déjà nzambe ndi boza sara banini muto ko modir mutu na mokili o azali te bible moko lobia maudit soit l'homme qui se confie à l'homme, c'est-à-dire yo moko nde ko se maudire ou soit parent na yo na banana na parent na ba parent na maudit yo comment ba parent na yo c'est bango ba nzambe na yo bango nde mutu basali ke no yo zala mokili oyo soki ezalaki bango te okoza mokili oyo te mutu bateke yo nzambe non nzambe te papa na yo akutani mama na yo basangani basperme ekutani buze mekoti mwana botami donc bango nde basali ke no de façon ozala mokili surtout maman mutu apesi yo souffle la vie mabe tu eloko tu o parent na yo akolakela yo yebaka nde olata yo. Et là, quand tu parents na yo kolakela yo, mabetu malédiction parents na ozwa yo et kolata yo. Sauf na cas où abiki non, malédiction sans cause et nil et sans effet. Ce qui parents na yo, malgré yemutu aboti na mokili oyo et que a maudire yo le kambo oyo yebite, c'est nil et sans effet. Mais bangonde bazana pouvoir ya komoder mutu ezana noko moko te o pasteur moko boye pasteur mo bosi na moko ki na mona pe émission mo basana na Roger Baka na kini banini pasteur mo polygame ayesa que non toi fils de démon là fils de diable je te maudis non mutu na pouvoir ya komoder mutu na mokili azate sauf ba parents na ye ou soit ye moko mutu comment est-ce que mutu aza toujours a se maudire ye moko na pesa exemple mingi na pesa exemple nini neti ya basi ngoni basi baza mingi na molimo na mokili baza molimo ya ko manipuler mibali oyo babengaka gender ko china na yebisaka basi bandeko basi nga na mwana mwasi alors nalinga te mwana nga azala na nini na akola avec ignorance omoni likambo ya ko china bible lobi quand bo bakino mutu akolia na sueur ya fond na ye mbongo ya moto ki basaka na ngote sikumuna basi mingi bazalaka ke no lokola ya mone kaza kitoko ke ya mone ke no soki mo nzoto moko baluka soki mabele so eteleba soki me batie ba maquillage be batie ba nini bimi ma présentable allez akumwa soko yokomi ko manipuler mitema ya mibali mbala ko sepena na bula vote akomo kabela po mobali akabela mwasi walingaka so mobali lingaka yo to banini ato singa kabelo par rapport quoi faut ça linga out bon complètement dit mo banini mais so comme ka tout ça ba faveur que nos joyeux no tiko na msala no tika boye que nos joyeux na classe que zona collège que zona université asombelo bo banini c'est parce que lingio so que lingi mobali te nyasa bande ko basi so ko lingi mobali te ko lia mbonga mobali te so ko lia ngabisa kita ngai ne na lingi na ngai te ozomona na boy ko lia mbonga na opo pesa kilo te na boy ko ba service na yo ke za te que na comme ma dette morale. Ozomona so obi mobali ndongo na tuka na boy na nga ba service za dette morale banini mobali ko bendana mais so yo ko pesa ba espoir o te bo tota nanu to mesana tota nanu bo peut-être to za nanu na ko pesa busy ou na ko sala banini mais lelo te mais to za za banini ozo pesa ba espoir il tant que espoir est ce que s'aimer
azoseme sikoyo bolingo na ye, azoseme sikoyo baénergie na ye, azoseme bata na ye, azoseme mabende na ye, yo sikoyo ozoteka avantage, ozo komanipule mobali wana esika malédiction elandaka yango. Donc ça yo moko sikoyo muta maudire yo te, yo moko se maudire, ça qui nature et comprendre nini charge ya likambo wana parce que babima abe tosala mokili efuta bambeka na mokili yo ntongo sa sikoyo molimo kino ozoshina mobali moko kino olekeli ye banini ape ntango osali utilize lobi obwakisi ye yo moko kino yo oza gagnante olongi non ose maudire bamaliso bayaka ndenge nini ozomona kino ya moko boye oboti bana maliso elandi bana elandi même tia 5e génération so moni keno biso baba mosusu baza modi par rapport à génération parents na bango basala mabe banini ezolanda bana ezaka neti mabe mosusu oyo parent moko boye nakota na nsima nasisa makambo ya basi oyo ozomona keno basi mosusu omona keno avandi na ye temaki ashine na mibali ya mona keno abima gagnante ozomona ya mona keno match vida asisi masolo omwasi kena libala kuna akobaka na pe bien abali kitoko maintenant ko bakata libala na souffrance mobala na komosaka l'esprit na kiba tena kiba pe mobala elle malade akota libala ba nini aboto mwana liboso basi msomo baza kutu ba impoli kutu ashini pas seulement ko shini maza impoli mobala mo pete ngaba vana mo impoli aboto mwana liboso ni libala tokos aboto mwana mibale nibala tokos aboto mwana misatu abana misatu bona mwaka e mwe d'esprit a fo banini aboto bana 4 mobala na sundolo ya kimie akibala mo mususu akibala mo mususu siko atika na 4 bana ye moko akomi ko kemba mobala kima kasa bana ko futa ngo bien te éducation bana ko sala ngo bien te bana bakomi ba délinquant bakomi ba brigand okoyi ko dike bango te bana ba baby bango peta ko bala bango pela ke bakena nzela ba se retrouver na nzela pe kuna ya embrasser bango bakiko be baba musuba ko bunda ko soba bana mbeli mwa baboy mwana mbeli mbana moki o bana bakizengi osomona donc ezali ba effet belé mwa se mwa bozo mwana kizengi parce que ezali ba effet ba conséquence ya moshina ndenga shina mibali belé osomona donc osomona kino mwa se toza libala pe kufi azombale musu pe asakani na ya sakana ba na pe ni akimi ozomona bakoma misérable sikoyo azokena osambela so bosani ke non ngai sona sa retrouver na situation oyo ezali pesa ke passer na ngai na sa batala to vivre présent ya kitoko to vivre présent moko bien pour na to fitiri moko ya lenge kitoko parce que présent soko ezali mabe fitiri ekomaka mingaya siko fitiri tango baza fitiri ozone ke no te passer landaka passer rattrapaka bato passer ekangaka yo moni kam kosala sa kalala boso nango banini mais sikoyo tango komi na présent oyo ezali siko fitiri ale okomi siko ba te ngai boye ngai makilo mabe non ezali oyo semaka siko soki eswaki yo te parce que omikufeli avant esu bana yango mo ngeno foto sa toujours bolamu ebele banini pona to foto masumu to couvrir mabe to salaka bolamu za mpe sa bolamu ata mto sa mabe sala toujours bolamu yango solo bakino faut faire attention malédiction muto akoko modire na mokili ezalite ba passer ko sa ya modire mutu ya lokuta muto modire mutu ate cha tumba faut faire attention on sait bien mais kotokuna otapaki parce que wana eloko ça que ezali œuvre ya diable po bible ngo moko biki noko modire mutu te tangu Jésus a biki no ba porte mbele babaki no te to sambela molimo soki pe fait nini céleste banini pona etu bato na so senga bango so pe mai so pe nini habité et la Bible Jésus a biki no l'homme le fils de l'homme n'est pas venu pour détruire mais plutôt pour sauver. Donc yo okozana autorité te likambo moko boye mutu abeto le solo otala véracité yango te po ezali na deux sides ni deux côtés na histoire tout yo na ndika histoire moko na mutu ala convaincre yo kate diable tanga ayaka penda lokola mutu moko malamu akotisi babuzo bala mutu banini yo pe croire non juge mutu mayele ayoka tous les deux côtés ayoki koto yo
et puis bien signe de quoi on attend na yo nini on va lobby bino so mission boza parti pris parce que côté moko mutu moko to lobby aya leli ote ba passer ba saki boye parce que ça y même mon ziongo c'est comme na TV allez beaucoup misiko ko condamner batu beaucoup misiko ko gangela batu beaucoup misiko ko maudire batu ezali lokuta et ça la ndongo te faut faire attention mission bien mais bozo be bisa ngana lingi batu balongwa na lingi ba église fait kangama. Donc, dans le même souci, l'église fait quand même, parce que ça va. Mais, n'a pas que l'on prend un sentiment, le cas de l'église quand même prend un sentiment, et puis, dans sa société, dans les camps qui n'ont besoin de maudire le pasteur, vous avez maudit son papa, vous avez le droit de maudire Moutouté. Bande qu'on a Moutou Moko a le droit de maudire Moutou, ni pasteur. Comme tu as sauf dans le maudit, vous avez un parent, na Moutou Moko se maudit par rapport à l'acte social. Il y a un petit exemple là. Basi wa Shinaka, donc parce que malédiction, oyo, il y a bombe retardée, parce que maudit ba na bango génération, style malédiction qui était 5e génération. Donc moi si soko lingi mbale to la monde été. Parce que éviter le connu aux bébés ça fitir ba. Donc bref, pendant qu'on peut même se prononcer que ça, l'émission de l'eau, n'a pas que non, mutu a ko maudire donc il est azalité. Donc, on conseille que passer mon na maudit on avait des prières le kuta et ça le commandant ni les sans effet ce que sur le exemple c'est que ngono na chatumba c'est que rapport ils ya ngono na chatumba pour chatumba c'est quoi ça pouvoir ya maudit yenani ce que peut-être solo que non pasteur ce que non ngono bimaka na ndeko ya mwasi ya ndeko ba nini parce que mtu maudit c'est quoi et peut-être nani ko mwasi. Yo c'est quoi je me maudire c'est quoi passer par rapport à quoi pour yo les solo parti moko banini maman ko bande ko mo juger non ndeko tout est correct mama ko bondir batwana botika yango bande ko so bozo kanga ndeza mutu bobanga te mutu to na maudire yo passer wa maudire mutu maudire ati mutu a pouvoir maudire ati so ba parana il faut respecter parana. Pour se respecter par la malédiction, et bande la malédiction et bande la malédiction et bande la. Donc, bref, malédiction, ils allaient par nous à maudire yo ou soit yomoko ou se maudire yomoko par rapport à acte dans ça. Dès que la Bible dit non, malheur à l'homme qui se confie à l'homme, celui qui se confie à l'homme. Yo peut se maudire, on se confie à pasteur, on se confie à nini. Ah, il serait même les supérieurs. Donc, parce que Yomo a se détruit. Alors, pour côté Mbalasima, toujours à la réalité. Bye bye.